ba mabala ya butu yango na kangi eloko wana na lingi na banda wana poto kitapo bandoto eza ebele batu mingi baza ba victime na ba songe tango zomo na ba sini o na ba songe o comprendre que bondo ki a famille se capturer am na yo parce que amo za manipuler yo mutu place ozo bandolota mabe amo za manipuler mama place yo za bandoto bandozo ya mabe amo za manipuler bandoto ne kozala malamu te pourquoi parce que ton âme est dominée et manipulée bango ba bazo dirigeango voilà pour la signe ya ba femme ba mari spirituel ba signe ya liboso izalaka mwasi to mobali azo vivre des rapports sexuels na butu na mwasi to na mobali c'est que tango mutazo bika ndengwana na lingi peuple balanda biso bien aimé tango zolota mwasi ya butu to mobali ya butu ezana deux dimensions dimension ya liboso tango zolota ekoki kozala un esprit humain na lingi batu bakanga likambo un esprit humain elaksi mutu moko oyo ya ndoki un esprit humain esprit ya mutu eza lokolo za na cousin moko toza na ndeko moko ya ndoki oza na noko moko ya ndoki atambola katala ka bimwana bibisha za kitoko boye bibisi mwasi kitoko boye mwasi kitoko ngo wana mwasi ya mwana ya na ye mwasi kitoko ngo wana mwana leki na ye na bando baluka zotala yango mama soko za na mwana kondima kateza na noko eza na yaya eza na nana yaka ma chérie tu es ma chérie boya makambo wana mwana na yo aza ma chérie na yete ma chérie andenge nini ya butu to ya moi non et tango muto azo ya na butu un esprit humain aza muto yo papa Christ oyo yo oyebi ye na moi yango to bengi un esprit humain c'est que aza na bondoki mais na moi aza ko envier yo oleka katala kayo mwana ya na ngwaza na kitoko mena kulala na yete po akolinga te na ko kene verie ndenge na kolinga te menga mwana ofuna bima na ye kaka mwasi ya yaya ofuna bima ne kaka soki na kena moya kuboya mwasi aleke ofuna bima ne kaka petite sœur ngaza kitoko po ezana ba yaya mususu azana kindoki azolula leki na ye yango mona ka soki mutake kosa de inceste papa Crispin trobaki le sexe eza un lien par excellence oyo wapi bondoke salaka yango mona kana famille oyo lien ya inceste zali ni wet etondaka soki inceste koti soit mobali asali inceste to mwasi asali inceste soki mwasi mutasali inceste via mobali kobeba via mobali komi na bitumba via ya bande ko mobali komi na bitumba ya bande komi na bitumba soki mobali mutasali inceste via mwasi komi na bitumba via mobali komi na bitumba ya bande komi na bitumba au moins mwasi akuta mwana makambo ba problème moko compliqué via mwasi komi compliqué via bande komi compliqué pourquoi parce que inceste moko sera quelque part voilà pourquoi tozozonga koloba na de Dieu papa Crispin et tango mutazo lota mari de nuit ou femme de nuit et loko liboso sengeli muta sambela yeba que eza un esprit humain za nani aza mutu ya famille ndoki moko ya famille amona kayo na moi azolula yo azana posa na yo avanda no mwasi na mobali mais lokola na nzoto boya kokite lokola aza na ndoki mena abimi na esprit na ye na ndako ne avandi bien abimi na esprit na ye aye kokota alali pe na mwasi to na mobali oyo normalement lokola na moi ya zongi na esprit na ye mena muto azolota soit okolote longia mutu mususu soit okolote longia mutu te ozolota ka kozoka sensation vandi na mwasi to mobali pourquoi parce que c'est un esprit humain eza mutu oyo yo yebi aye kovanda na yo na butu c'est pourquoi tango telemi mamo telemi papa o telemi oloti likamba boye banda ko briser ozo sambelo lobi mutu nyoso esprit humain nyoso oye kovanda nanga mwasi ta mobali moto nzambe kutana na ye moto na nzambe etumba c'est un esprit humain d'abord ko senga nzamba localiser yo ye nzamba dévoiler ye lokola yaki kolala na yo abombi elongi omoni ete so alati elongi mwa mutu mususu obonde la nzambe d'abord nzamba révéler yo ye aza nani et deuxièmement moto na nzambe détruire ye lien wana ya amo ya captura
o akotaka na vie na yo ezala délié. Voilà, on a un esprit humain. Deuxième, il a un esprit d'un mort. Il y a un esprit de mort, molimo ya kufa te, mais esprit d'un mort, molimo ya mutu o ya kufa. Mutu azalaka na makambo mabe, azalaka occultiste, azalaka ndoki, azalaka na misala mabe, akufa. Batu nyoso bakufa, o ya misala mabe. Amna bango ezalaka na prison, bakosala neti mutu moko, o ya zwaka pouvoir, na mokile wazakile na bakisi. Na yebi témoignage ya musicien moko, tango azalaki na sewa, azalaka na bakisi. Et tango bakufaka, bakendaka wapi, amna bango ezalaka na prison. Bakotiko na séjour de moro pe mate, amneza na prison, bakanga yango. Mena akenda kosalela bango. Balobi, yo na mokili, topesaka yo pouvoir. Biso to banda kosalela yo, okoma renommé. Bayeba yo, ozala élevé. Yango papa Crispo monaka. Biso na peine d'histoire. Tolingaka na biso ko ba renommé te. Tolingaka pe gloire te. Tolukaka pe ko yeba na te. Tolukaka pe batu batombola biso te. Totikali na humilité, nde tozala totambola na Nzambe. Batu nyonso balukaka gloire. Yango monaka lelo bozokamwa. O pasteur moko azalaki pasteur, mais lobi akomi nganga. Azalaki pasteur, lobi akeko zobakisi. Pourquoi? Parce que azoluka gloire. Or, tango bapesi ye gloire, na mokili awa, azosala bafulu batu bazotonda, azozala mbongo kombo, atambulaka ba États-Unis, ba Afrique, partout bayebi ye. Mais suka nango mokolo ya kokufa, ake na prison na bango. Balobi biso tosalelaka yo, mena yo pe fosalela biso. Nde bato aboye, nde babimaka, bakomi koya kolala, c'est que famille, esali pacte na esprit des morts, mutu moko akufa lokola yo bapesaka yo pouvoir. Tosalelaka yo. Mena alliance na biso petikali. Yo fozonga kana famille na biso, obimaka na bana nyonso. Comme ça on détruire ba vie na bango. Ndele tangu mutu azolota un esprit d'un mort. Mutu moko akufa. Mais na conséquence za la kanini. Ande ko balimbisa biso pour na précision likambo tozo pesa. Toza quand même bato, toza na pudeur, mais soki tozo ba likambo yo, eza po bato yo bazolanda biso. Bato bakutami na baka oyo esunga bango. Okomona bato mususu alala ki papa Crispin. Asutuki boya subi na mbeto. Soko moni mwasi to mobali. Ya mukola sutuki bana mikete. O mona banda ko suba na mbeto tina 12 ans 13 ans wana zane bébé maman. Ko tshele makamu na mutute. Eza na période de kosila. Ko se déranger pona ngote. Eza bondoki te. Mais soko moni mama ya mukolo. Papa ya mukolo. Asuba kana mbeto. Eza makamu mibale. Eza esprit humain te. Ndoki mutazo yate. Mais là c'est une dimension élevée. Il y a l'esprit des morts. C'est que ça n'a pas sirène de eau. Ba latin zoto ya mutu. O ya kufa. Ba ye nango ko la vanda na mutu mwasi na mobali. Ça c'est très dangereux, très dangereux. Et tango ko vanda na mwasi na mobali. Okomona na mwasi la muku pe na tongo. Oui, mwasi ya poli. Lokola wutu ko vanda na mobali. Omona mobali pe. Soki ye mutavanda ki ala muki na tongo. Asali pe pollution. Ye pe a poli na nzoto. Pourquoi? Parce que ça, c'est une dimension élevée. C'est pourquoi le peuple n'entendait, papa Crispin, très attention. Très attention. Quand c'est les esprits des morts, ils sont très dangereux. Au moment où Moutalamuki a pollué, Moutalamuki a baby. Moutalamuki a baby, papa Crispin. Pourquoi? Parce que ils ont esprit humain, ils ont ndoki aux vivanté. Mais ils ont esprit des morts. Il y a des sirènes des eaux. Ne baye pas na posa bazwa. Soit bas sperme ya mobali, soit ya mwasi. Donc on a vie courante boy. Batikeli ko détruire vie ya mama oyo, batikeli ko détruire vie ya papa oyo. Ba conséquence nango za la mingi, ba impuissance sexuelle, ba conséquence nango eza frigidité, okomona mwasi akomona dégoût ya mibali, mwasi azakasu na sentiment ya mibali te. Tout ça pourquoi? Parce qu'il y a des esprits des morts et yaka kozonga ko vanda na ndeko oyo, ne bazo détruire vie ya ndeko oyo. Là c'est la dimension il y a l'esprit des morts. Donc comme on mama o ya suba kana mbeto. Ya zoye bate. Akantine nga subi na mbeto. Nzoka masuba wanes bendami na nini. Ezate ke mutavandi alali na mama, soki mutalali na pongi asuba kate. Papa soki mutalali na sa pongi oko suba te. Longola makambo na mutu na yo. Eza bondoki. Tango lali yo subi, eza makami bale. Soit o wuti ko vanda na ba sirène des eaux, na ba sirène de mer, na mwasi na mubali.
tango sikwa zo bima na nzoto na yo abendi yo puma sube bimi osutra bosubi na bilamba ozo kompate me na subi ndenge nini eza mibali na basi ya butu papa oyo asubaka na mbetu tango uti kovanda na sirene des eaux dès que bozo silisa rapport na bino mbala moko masube bimi yo etango masube zo bima olamuki mama banda ko briser banda ko sambela banda ko buka wana ezali kamba liboso ya mibale tango moni mutazo suba na ndako wala tolobi yango na mte tolobela ngo plus tard na signe ya bondoki ya sorcellerie ezalaka pe la sorcellerie moto bapesa bondoki inconsciemment soka wuti koloka de kazo ya kolamuka na ye baramona masuba na nzoto ezalaka bondoki mais to simbi yango te wala tobombi yango pourtant to parler sur le signe comme étant la sorcellerie mais dans la likambo ba femme na mari de nuit papa Crispin to vanda wana lelo soki to osili sawa likambo te to vanda nano a peuple nzambe bazo connaissance okomona muto bapesa bondoki aza na sorcellerie inconsciente na lingi mamu azoyoka papa azoyoka eza na deux dimensions aussi soki mama azolala azolota mobali azoya kokushe na ye là c'est que vi na ye amene za manipuler bazo combattre ye soki frère azoka biso alali amoni mwasi moko aye kovanda na ye mwasi na mobali c'est que vi na ye za combattu amena ye za emprisonné ça c'est la première dimension mais deuxième dimension comme mabe makasi quand maman azoka biso yende mutatambolaka azokende koluka mobali na butu na pongi mama na lingi olanda bien soko moni yozo lota ke yonde mutozo kende vers mibali yonde mutozo kende koluka mibali ndeko mama kakisanga papa tango lobali kama bandoto mengai sikoyo na butu na lota ka kengande munda kenda koluka mibali kutu na kenda na zo menase yana nga mobali tolali na ye na menasa cousin na nga na butu o meza ndeko na bitenga na zo ka posa na tolali na ye na kenda koluka mibali tozo na ngai na ese maman ça c'est la sorcellerie et tango to bondeli effectivement ndeko mwasi oyo ba pese bondoki sanka yeba parce que za ndoki nde mutakenda koluka mwasi na butu eza ndoki nde mutakenda koluka mobali na butu alors soki ndeko quand bien même kayak église mais soki na butu ye mutakenda ka vers mibali ye mutakenda ka vers basi yende mutake koluka mwasi ye mutake koluka mobali ndeko mama oto ndeko papa oyo esengela ya koluka basali ya nzambe basambela pona ye ya la sorcellerie inconsciente donc azana bondoki oyo ya yebite il faut to sambela nzambe pona ye pona butu yo lali mama na pongi ozolo toke koluka mobali na pongi yo lali papa ozolo toke koluka mwasi non mais tu y a un problème voilà pourquoi nous devons chercher Dieu papa Crispin zatango susute ya kutambola l'église neto zaraka kala ozokende l'église na loyenge ozokende l'église na sentiment no tango wane sesili to comme na tango akoluka nzambe po nzambe afungoli biso miso ce sont des enseignements oyo batu mingi bayebaka te lelo nzambe afungoli biso miso papa Crispin nous devons chercher Dieu. Voilà pourquoi nous avons invité à l'église oracle, papa. Baya, toluka nzambe, papa Crispin. Baya, toluka nzambe. Baya, to sambela. Na yebite pas ces apos yoza na mboka mususu. Mais yoza na Île-de-France. Mama kokanga motema te. Yaka toluka nzambe. Yaka to sambela. Vi na yonde mutozo ke na kobeba. Bible le dit, Dieu parle. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mais les gens n'y prennent point garde. Azoza ndoto, kaka likolo. Wane zalaki tolobi na likambu ya ba rapport sexuel ozo laksake mutu aza menacé mutu aza na bitumba na amna ye. Deuxième point, le rêve ya ba Kolobongi na bokume Jesus bonene lokumu jebeli mayani yaniwe Kolobongi na bokume Kolobongi na bokume bonene lokumu jebeli mayani yaniwe mikomi we minemi mwelo papeli koko jiwolo ilumina malasi bakote mabunda bakokumeja ke bokonji bowe bodi konanase balumira nkembo ewe kumeja manda komba okada epe bosombongo
mosusu lokola yo azali te mpe akozala te na likolo na se mpe na se ya mabele kombo mosusu epesameli biso te bobele kombo na yo yesu ntango tobelelaka kombo na yo mabolongo nyonso ekofukama mpe milongo nyonso ekotatola ozali nzambe komama na yo obongwani te onkolo netolama na yo